Merci mama Regine mpo ya maloba opesi biso. Bandeko balandi ba radio ya mama, ndenge mama Regine awuti kokundolela biso yango uto mokolo mwa lobi na lisalisi ya sango Roger, topesi mbote esika azokolanda biso. Tobandi komanyola bongo makabo ma Elimo Santu. Lobi ezalaki likabo ya yambo, likabo ya bwanya, mpe lelo tozwi likabo ya ibale, likabo ya mayele. Mayele lokola likabo ya Elimo Santu. Awa ntango tozali koloba mayele, ezali lolenge yoko te na lolenge te moto azwi na kelasi, mwana akendaki kosala momekano mwa ye, azwi, mbala mingi tokoyokaka okoloba te mwana oyo azali mayele, azwi na kelasi pourcentage ebele mpenza. Ya solo, ezali mpe mayele. Kasi mayele oyo tolingi koloba awa lokola likabo ya Elimo Santu ezali ya lolenge lona te. Mayele lokola likabo ya Elimo Santu ezali ndenge Mosantu Papa François ateyi biso, ezali lolenge ya kososola Liloba lya Nzambe, likoki ya komanyola Liloba lya Nzambe, likoki ya kotongolo mambi ma Nzambe, likoki ya kotongolo basakramento, likoki ya kotongolo mateya ma Eklezia. Yango wana nde likabo ya Elimo Santu. Mayele lokola likabo Elimo Santu eko, yango nde ezali likoki oyo moto mbele soki alingi kotanga Liloba lya Nzambe, akososolo malamu mpenza nini Nzambe alingi koloba na likambo oyo awuti kotanga. Li, mayele lokola likabo Elimo Santu, yango nde ekosalisa biso mpo ete moto akoka koyeba sakramento ezali nini. Zambi na nzela ya bilembo kaka ekozala mwa pasi mpo te moto atongolo soki sakramento ezali nini. Nzokande, na nzela ya mayele lokola likabo ya Elimo Santu, ekosalisa na moto mpo ete ayeba te sakramento eye elingi koloba boye, ngrasia na yango ezali boye. Mayele ya Elimo Santu lokola likabo ekosalisa moto mpe akoka koyeba mambi ma boyambi. Mbele ntango tokosakolaka boyambi bwa biso tokoloba nayambi Nzambe, Tata wa bokasi bonso, kino na suka, tokosakola yango bo ebongi bobele se na lisalisi mpe lisungi ya mayele oyo euti na Elimo Santu. Elimo Santu akopesaka mayele ya koyeba Nzambe. Elimo Santu akopesa na moto likoki ya koyeba moto azali nani. Mbala mingi lolenge na biso tokotalaka makambo, tokotalaka makambo bobele se na libanda libanda. Tokotalaka moto bobele se na libanda ya ye, nzoka tokolobaka libanda ekosaka, libanda ezali kati te. Mpo ete oyeba malamu, mpo te ososola malamu makambo mazali koleka okati ya mokili, to mpe oyeba moto malamu, esengeli na lisungi ya Elimo Santu na nzela ya likabo ya mayele. Mayele oyo ewuti na Elimo Santu lokola likabo, yango nde ekotinda moto na moi mwa lelo ndakisa awa mokili mwa biso motungisami na bokono bobe, mayele ya Elimo Santu ekotinda moto aloba te te, bokono boye soki ekomeli biso, mbele Nzambe alingi koteya mpe biso. Tokeba na lolenge na biso ya kozala na kati ya mokili. Moto soki akomi na likanisi wana, soki akomi na likoki ya koloba te likambo oyo ya coronavirus ezali lolenge Nzambe alingi koteya biso, bobele se Elimo Santu moto akotinda moto akoma na esika wana ya koloba ndenge wana. Ekwela boye ekoki kokomela yo na bomoi bwa yo, ekwela mbele ya pasi. Bobele se na nzela ya Elimo Santu, na mayele ya Elimo Santu te moto akoki koloba, Soki likambo oyo ekomi, ezali mpo Nzambe alingi koteya ngai likambo boye. Nzambe alingi kolakisa ngai likambo boye. Bobele se na nzela ya mayele oyo euti na Elimo Santu. Mosantu Papa alobi, Likabo ya mayele oyo euti na Elimo Santu, yango nde ekosalisa biso mpo ete tokota na bozindo ya Liloba lya Nzambe. Mbala mosusu soki tozali kotanga Liloba lya Nzambe tokososolaka mpenza malamo te, tokoyebaka mpenza malamu te. Bobele se lisalisi ya Elimo Santu nde ekosalisa biso mpo ete tokoka koyeba Liloba lya Nzambe. Na nzela ya Elimo Santu, moto akoyoka posa ya Liloba lya Nzambe. Soki toluki na bomoi na biso koyeba moto bobele se na libanda, mbele tokotuta libaku, mbele ntango mosusu tokoloba oyo moto azali te. Nzoka, soki tosengeli koloba oyo moto azali, esengeli na biso lisalisi ya Elimo Santu, na likabo lya ye, likabo ya mayele. Mayele ezali kaka awa ya mokanda te. Mayele oyo tolobi lokola likabo Elimo Santu ezali kaka te okei kosala momekano na kelasi, olongi, olobi te ya solo nazali mayele. Ezali bongo. Ezali mpe likabo, ngrasya oyo Nzambe akopesaka na moto awa moto akelami na elili ya Nzambe. Kasi mayele oyo mpenza lokola likabo Elimo Santu ezali mpenza mingi mayele ya koyeba Nzambe, mayele ya koyeba mambi ma Nzambe, mayele ya koyeba na bozindo oyo Eklezia azali koteya, oyo Eklezia azali kolakisa. Ndakisa, basakrameto, Eklezia akobeta sete, akoloba te bakristu basengeli kolula sakrameto. Mpo toyeba sakrameto wana malamu, esengeli na lisalisi mpe lisungi ya Elimo Santu. Santu Polo akoloba na mokanda mwa yambo, mokanda mwa ye mwa yambo ona bakristu ba Korinti eteni ya ibale, molongo mwa libwa kino zomi, akoloba te mayele ya Elimo Santu ezali oyo ekosalisa biso mpo ete matoyi ma biso mayoka bo ebongi, miso ma biso mamona bo ebongi, mpe tokoka koyeba na bozindo oyo ezali na miso ma biso ma bato. Mayele yango wana oyo euti na Elimo Santu. Mayele ya Elimo Santu ekosala te moto ayoka lokola bato banso te, moto amona lokola bato banso te, moto ayoka na bozindo mpe amona mpenza na bozindo, koyoka bobele se na nzela ya motema, koyoka na nzela ya motema, komona na nzela ya motema, kokanisa na nzela ya motema. Yango wana nde likabo ya mayele oyo Elimo Santu apesi biso. Mambi ma Nzambe tokoyeba yango bobele se ngrasya ya Elimo Santu. Tozwa ndakisa ya Toma. Toma, ntango Yezu abimeli bayekoli ba ye mpo na mbala ya yambo, Toma azalaki te. Nzoka, ntango mbala ya yambo Yezu apemelaki bango pema, alobi na bango, Bokula Elimo Santu. Mpe bongo akeli sakramento ya ntubela. Toma azalaki te. Yango wana, ntango ayaki, azalaki na ntembe na maye manso bandeko bayebisaki ye, zambi ntango Yezu ayaki mbala yambo, apemeli bango Elimo Santu wana, oyo etindi bango basosola mpe bandima te asekwi, ye azalaki te. Bo ntango akokutana na Yezu Kristu mpe akozwa Elimo Santu wana, mbele Toma akoyeba sika mpe akosakola, Mokonzi wa ngai mpe Nzambe wa ngai. Se bongo na bomoi ya Mama Santu Maria. Mama Santu Maria azwaki likabo wana ya mayele oyo euti na Elimo Santu. Yango etindaki ye atuna ndakisa motuna yango ekosalema boni boni zambi nayebi mobali te. Mpe awa anzelu akolimbola mpo elingi Nzambe na bomoi bwa ye, na suka na yango mama alobi iyo na Nzambe, bobele se na lisalisi ya Elimo Santu. Mpo akoloba na bokuse ete likabo ya ibale ya Elimo Santu oyo tokozwa na batisimo, tobengi mayele, ezali likoki ya koyeba Nzambe, likoki ya koyeba Liloba lya Nzambe, likoki ya koyeba basakramento, mateya ma Eklezia, maye manso oyo Nzambe akolinga mpo ya biso, tokoyeba yango bobele se na likabo ya mayele oyo ewuti na Elimo Santu. Likabo ya mayele oyo ewuti na Elimo Santu, yango nde ekosalisa biso lokola bayekoli ba Emmaüs, mpo ete bayeba ya solo te, ya solo, Kristu asekwi, awa alimboli mikanda misantu mpe afungoli mayele ma bango. Tala likabo ya mibale oyo tosengeli koyeba mpe kokolisa na kati na biso na nzela mbele ya losambo, likabo ya mayele mpo na koyeba Nzambe, koyeba mambi ma Nzambe mpe kotala makambo manso ma mokili lokola ndenge Nzambe akotalaka mango. Botondi na bino banso.